Bonsoir na temps oyo ekotela bino, mpe babonjour na bino na bamboka oyo eza batemps ya bajournée. C'est parti, Libondansi, naza na bino awa. Babi système yaka moko, www.ng4cadenceinfopromo.com. Tona bino parce que tona souci mboka na biso eza kokende na tindika tindika chakal. Tozocomprendre te, biso moko tolingi mboka oyo, tolingi mboka te. Yango lelo toza na bino awa na système kaka ya solola, mitala, comprendre. Na suka tofinganaka kaka. Sikoyo démon yango oyo biso tofinganaka wana alalaka kaka na Congo. Yango nazomituna, biso bacongolais, démon yango alalaka kaka na Congo. Yango lelo nde toza na bino awa na kati ya chaîne na bino, na plateau na bino. Toya na basystème ya 15 minutes kaka ya lisolo, parce que tozomona bafilm, tozomona yango awa ezolekaleka ebele ya masolo. Nayebi te soki démon wana alalaka na Congo. Yamoniki bato mingi babengaki ngai, babi pati chaîne na yo ezosala masolo ya bien, il faut olobelaka makambo oyo eza ya valable. Tokosala so babase. Nzambe na biso oyo abota bapapa, aboti bamama oyo bayebota biso. Bomonaka te mpenza bamama na biso toujours: "Mwana ngai, mwana ngai." Babisolola na nkombo ya Yesu Kristu. Kosolaka te parce que ngai naza beauté, ngai naza belle femme, naza na mbongo, na belle voiture. Wana eza na ba 00 matricule. Bolingo toza nango, yango te epesa un plus. Nasi tozomela te mpo tokɔta na basujet oyo nayeli. Tolinganaka na motema moko, tolobaka mpe motema moko. So moninga alingi yo, ye mpe ye. Konyore te parce que ampiaka okau aza na mbongo, ozonyore ye. Toyebaka te pourquoi moto apesi yo mbongo, onyore ye, moto aza na mpiaka, onyore ye. Toyebi te tosala ndenge nini. Sanini Mbala, Sanini Mbala oyo boyebi, taki mwasi na ngai, asalaka baémission chrétien, asengi na bino nyonso oyo bolandaka ye, kala te bokoma kotrouve ye na basystème oyo aye nango, parce que azalaka mpe chantre éternel. Bokomona kala te aosala mwa singeli moko awa. Yango aza na préparation ti bozomona ye te na baémission na ye. Bomona kala te, vitesse ezoya. Nga moko tangi parti Libondasi oyo boyebi, achango pepe babipo, eza ya chaîne oyo ng4. Toza awa te mpona tomilakisa, toza danger te. Tocréaka baalbum te, mais tosalaka nde bachanson ya bien. Kocréer album, moto oyo création eza nini? Ozocréer album te, ozocréer nde banzembo ya bien. Ya babi te, ngai na créa te. Babi créateur azali Nzambe. Nzambe asalaka nyonso. Nzambe so apesi yo pema, ocréer, ocréer. Nzambe so apesi pema, olata kitoko, olati kitoko. Nasira nazotya bavideo moko awa, eza bavideo oyo esalinga mpasi, parce que nayebi te lobi nango omona biso nyonso bacongolais tokomi ata na moi omona ovandi mpa na yo, oyebi oya style. Toyebi te bastyle yango ezoya. Toyebaka mpe tolata bilamba ya bien, tozosala boye, bastyle yango tozoloba. Botala sikoyo image oyo natyela bino awa, bolanda yango sikoyo tout de suite mpona botala. Oui, non, bilamba oyo ebimi awa, d'ici malembe malembe ekota awa. Liboso tonoki kolata bilamba ya classique, lelo tokomota bilamba ya bato ya maboma, bilamba ekatana katana katana, ozolata yango oyo ni style. Toloba te, natyela bino bafoto nango, botala moto ya liboma na elamba wana. Toloba nini? Yo mpe moto ya liboma, raisonne vie na yo. Oyo soki ebimi oyo ya basirène, sirène aka na mai babenga yango. Oyo ve nanga JB Mpiana ya passant président, ndenge oloba pele ya lopele, tomonaka boka lopele. Mais lelo ekomi susu bilamba, ovandi na ndako na biso na pota awa, oyo malili, otanga makai mabiki. Tozoyeba te sikoyo ekoma so na kini, bokomisi kobeta yango, ekomi o te nde eza boya style. Style yango sikoyo tokocomprendre te mpenza. Alleluya, ndoki yango, badémon yango, Satana yango tokanga ye kaka te. Satana yango tokanga ye te. Bapasteur, baprophète, le boteya, boteyaka na façon peuple die bazwaka conscience ya koyeba likambo nini baokende yango. Botala su video oyo natieli bino awa, bomona nde mwana azobina. And the muse. And din din di, dolly di, din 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 di, dolly di, and din din di, dolly di, din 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 di, dolly di. Kanipa nafasi kuendelea na sababu ya kuamini unatakiwa uishi, oh, bila kujali wanafikiria nini, sababu siangali nyuma na sitorudi nyuma. Found a new life is awesome, yeah. Ndoto zimetimia. Nasi tozongi na plateau mpona nasi nde bolandi yango, bomoni bino moko video. Nayebi te vraiment mwana oyo ndenge azobina, bavioleur mpe baya yango ebele awa, oyo bandoki ya bapapa oyo balanda bana mike bazali. Miziki oyo baobina, lokumu nini baokumisa? Baokumisa Nzambe oyo so baokumisa Satan? Bino mo boloba, Botala yango bien ndenge ezokende. Siko mwana bo ndenge azobina, oloba nini? Faute ya papa na ye, ya faute ya musique tobeta. Comme mokili eza nango na système ya sauter bien sauter, koya batala yo. Toyoka mikolo babi vie mona kini ya misia monene, boyokaka bi okwei batiki yo akoprendre, alobango na miziki na ye. Basigne yango tokoloba, mais tokende ti wapi? Toana système nde opesaka bana baconseil, parce que Nzambe azoya, boboya Nzambe azoya. Ah, comment faire? Nzambe, makambo ya Nzambe ezosimba te, mais oyo ya système ya mokili ezosimba. Oh, mais toboya Nzambe, mais système ya mokili totalango. Vraiment nazoyeba te, vraiment ezalaka likambo ya un plus ya tosolaka, parce que tosamela to Kongo ekobonga na kombo na Yesu Kristo. Nzambe ya grâce, mais nde nango atanga akoma Nzambe te. Nganga kuta atanga akoma Nzambe. Nganga azoba wi, bon, nde naza awa na biloko na ngai ya moto ya danger, mais Nzambe wana aza danger. Bon, sikoyo Nzambe yango sikoyo tondima ete ndenge nini? Kaka soki Nzambe okoma obela kaka Seigneur, au nom de Jésus, Nzambe na ngai. Nayebi te vraiment soki bocomprendre oyo naoloba. Nzambe bapambola biso. Eza yango te, parce que opatili bondasi soki ndenge moto asilaka aza te. Ah, moto asilaka, mbongo akuta biloko esilaka te. Bongo moto asilaka, tokomona baartiste ebele bakufa awa, baosila te, parce que baotika baœuvre. Eloko mosusu ndenge naloba eza sujet kala te ezoya na sujet ezoya somo. Zwanga bien na ndenge naoloba, écoute moi bien ndenge naoloba. Babi nabandi basujet bamusicien na biso congolais ya bagrand artiste oyo bakufi ebele, moko atikali te kobongwana, abongwana mpenza boye. Bapopulation ebele oyo tomonaka stade Martyrs etondi, okao bapleine ya bafikine, mais tokei komona moko te abongwani mpenza boye, esentir mpe alobi bavérité. Non, tout bakufa. Toyebi te soki eza erreur, soki eza soni, soki eza nini, eza mapasi. Sikoyo totikala bana na biso, toboyi te totambolaka na Nzambe mpe totambolaka mpe na moto ya mokili oyo biso tokumisaka ye ya mokili na ye te, mais ye moto aregnaka makasi. Tonyora yango te, parce que eza ndenge wana. Mais Nzambe moto aza sikoyo na numero 1 ya phrase ya suka ya vie ya motu. Mais tokocomprendre te, bastar to ya minene bazokufa, moko te aye alobi na wino nde nazalaki awa na bandaki kolia bato na ndenge ya mystique, nabomaka bato, toyokaka te. Mais soki totali bien na bavideo na otyela bino awa, bomona kaka moto ayaki magie, moto azalaki na magie rouge, magie noire, ayaki pembeni na yo, disons ndenge ezalaka o Lucifer, o ngai moto ya ayaki moto ya mai, so ndenge nini na change, Nzambe apamboli ngai. Mais na totikaki komona musicien moko te ya monene ya congolais achange mpenza to sentiment. Tomonaka na Congo bato oyo bandoki bazochange, bazobongola motema. Botika koyina bapasteur oyo baosala badémonstration ya lokuta, oyo ya solo nayebi te, mais toomona mpe ba vérité ya Nzambe na bapasteur misusu, mpona toyeba oyo tooloba na monoko na biso. Parce que tala neti pasteur oyo, bato bazwaki kodéclare ebele awa. Pourquoi? Parce que azosala un plus, bobo kondima. Totala oyo oteya oyo yango te, bobo kondima. Tozonga na oyo yango te, toke wapi? Siko tokomokosa bana na biso, Nzambe asu vivant te. Yango babika sukasuka, tozongaka mingimingi na système. Soki obeli, tika obela koma Nzambe, parce que na hôpital mpe ezaka système ya moto ya mokili, soki oyebaka te. Soki boyebaka te, boyeba. Hopital eza makambo ya magie ya soki ozo comprendre te, otangi classe mingi tout na niveau wana, oyo ayebi te akokamwa ba makambo oyo aloba. Yo moto oyeba ofinga, yo moto oyeba okumisa, yo moto oyeba okitisa, mais na kombo ya Jésus Christ oyo apesaka pema, oyo apesinga courage naloba awa, toza na système ya koloba ba oyo batikali basitaka minene. Succès esilaka te, succès ezaka ya Nzambe. Tomonaka mpe komi o nabongwani, pourquoi obongwani? Mingi alobela ntina si toyaki awa mpona bolanda, mais na baextrait oyo nakotiela bino, bokotala nini oyo monde ekendele. Nayebisi bino pasi libonasa ye na batitre ya basi oyo bobota, basi oyo bobota te. Koyoka soni te, contacte na numero oyo ozoyoka. Plateau ezali awa mpona bino. Natieli bino sujet oyo ya kopartage secret ya mwasi na secret ya sentiment na yo, mpona koyeba nini oyo okosala mpona kosoutenir œuvre na yo. Merci na bato oyo olandaki ngai, merci na bato oyo mpe boza branché na kati ya chaîne NJ4. Nasi oyo yaki émission ya kobwaka bato te, eza émission ya pasi mpe ya mawa, ya pasi mpe ya mawa, mpo bocomprendre. Oui, tozosouffrir na ngai na bino na Congo, bato bazokufa heure nyonso, ezala pasi, mais tozosepela. Toyeba, tomonaka bafoto neti foto oyo batieli biso oyo, bolanda bino, moto azozika lifelo. Soki ezalaka yango oyo totya doute, nayebi te. Lola mpe mosusu totya doute. Jour ya suka balobi yebela, mimonisa. Nzambe alingi biso mingi. Merci beaucoup, c'est Passy Libondance. Tobloqué babi na Allemagne. Judith, service traiteur uni pour la victoire. Judith na Meni, bino boza wana na Allemagne mpona système mpe ezalaka kaka. Babi sukasuka bato tu oyo baza na ngai, oyo ezalaki système ya kobwaka bato te. Babi bozalaka toujours branché, abonné na kati ya chaîne na bino na NJ4 Cadence Info Promo.com. C'est Patili Bondase Oumela Abel Star Abidjas Pati Junior, babi Pasteur Daklo, Pasteur Etienne Luzi, le grand coiffeur oyo asimi ngai motu. Bomona suka kitoko boye, eza Luzi grand coiffeur. Mabe mingi mingi aloba eza te, se bakonde oyo alonga nzala. Mireille moins ale moins na kati ya Bilbao na Espagne. Tosuki na Tchèque, ye moko babi Dieko Miziki, moto alombi ve na nga Siatula, babi ye moko Jani Fai, babi bacomédien minene oyo bandimaka mboka, fo tondima bango. Tobosani te na Château d'eau, Alpha Ngungu, mokonzi ya Château d'eau. Boza ebele. Redi Kumba na kati ya Charte, nde ezalaka kaka babi, nde ezalaka kaka oyo. Tobosani te awa toyaki mpena kobwaka te, bolimbisanga, eza kaka na ndenge ya système. Nzambe apambola biso nyonso.